Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner. Bienvenue dans le numéro de Sika. Il y a le conseil conjugal répond. Lundi na biso topesi binom beauté. Merci Nandenge bozo continuer ko ça la biso confiance. Biso peut ko lembaté ko servir bino. Et on tozo inviter bino continuer toujours ko liker ba vidéo na biso. Pourquoi pas s'abonner na chaîne YouTube na biso West Production TV. En tout cas toza na kaka pour que mabala na bino ezala bien. Tozo ko baka maso na biso boyebi toza na inviter na biso vraiment partenaire na biso. O yazo sunga biso makasi na conseil il s'agit bien de Papa Thomas on a fait sa beauté Papa Thomas beauté Maman Rachel. Merci beaucoup Papa Thomas pour la disponibilité na yo en tout cas donc ça balandi bazo sepela mingi batoli na yo ezosunga penza mabana na bango Papa Thomas lokwa momesano tozalaka toujours na sujet na biso du jour otebaka na ko décortiquer pour na numéro na biso lelo tozolobela le vol dans le couple moyibi na kati ya babalani Papa Thomas oza d'accord na sujet wana oui pour makambo wana ezobebisa mabala mingi ezali na ba conséquences makasi ezolongola confiance entre bakouple vraiment makambo wana ezobebisa mabala mingi ezona ba conséquences ebele pe ezolongola confiance na kati ya bakouple wana eza maloba Papa Thomas avant tokoba na Papa Thomas totiki bino na bolanda totamsaki micro na biso na jo tozalaki na nzela bato bapesi ba vie na bango par rapport ya sujet na biso lelo le vol dans le couple na tiki bino bolanda après tokozonga masolo na Papa Thomas. Yokapé, Landa Ouest Production TV. Merci. Papa Mbote. Oui, Mbote maman. Papa tokutana na Onanzela, toko koyeba kombo. Ngai ko na Eric Kamwina. Papa Eric lelo na émission na biso les conseils conjugal répond tozo le makambo ya vol na kati ya ba couple. Tomona ka couple mso mona mwasi azoyiba mobali mbongo to mobali azoyiba mwasi mbongo na ebite so oyebi masolo wana. Oui, toka ngo eza régulièrement à na ville Kinshasa. C'est quoi pour notre Papa Eric comment ni kambwana ndene? Oui, de par sa nature déjà vol déjà est déjà mabé déjà. Même la Bible interdit les vols. Même aussi nos lois, ils interdit le vol. Donc, ce vol est s'introduit dans un couple, donc c'est déjà une mauvaise chose. C'est vraiment quelque chose à condamner. Et comment on met couple là-bas Kabwana? Oui, évidemment, et comme on m'appelle couple là-bas Kabwana, compte tenu de tempérament, il y a l'un et l'autre. Tu vois que les supporter choc difficilement parce que amener le comme en répétition à quoi un divorce. Merci beaucoup Papa Eric. Okay, merci. Maman Mbote. Mbote maman. Maman tokutana na Onanzela toko koyeba kombo. Maman Clarisse. Maman Clarisse, lelo na émission na biso les conseils conjugal répond tozo lobela makambo ya moyibi na kati ya couple. Tozo remarqué na société na biso okomona na couple mo boy mwasi ayiba mobali mbongo to mobali ayiba mwasi mbongo. C'est Maman Clarisse ayibi makambo wana. Na yebi ezalaka nango ebele na yebi. Bayibaka. Bon ceux qui boza bon thème te bondo yibaka ba mbongo. Mais ceux boza bo moko bondo yibate. Po mama ina mbongo na lakisi papa mbongo na teki eza 100,000. Yo po lakisi eza 100,000 to sangisa. Mais to mama ozwa na oyo zo bomba. Papa pa zwa na oyo zo bomba. Bando yiba na kaka so ya tiki kuna ngana yibi yepe ngape na tiki yepa yibi ando sa bonga bongo siko. Est-ce que Maman Clarisse va venir solo mo na couple mo ba yiba na mbongo c'est belé kuto lobate atanga pe camarade na nga Gisèle ba yiba na mbongo na mobali eza na we belé ayako betela ngai pe na tchaki 100,000 francs boy na moni mbo tikali 80 donc tout na papa binga te tout na bana babinga ite osani ngabibo vanda malambo solo là. Merci Maman Clarisse. Bonjour papa. Bonjour. Papa tokutana na Onanzela toko koyeba kombo. Na kombo nanga Frère Teddy. Oui, papa Teddy aza mobali na kati na libala. Certainement. Oui. Papa Teddy lelo tozolobela na émission na biso les conseils conjugal répond tozolobela le vol dans le couple. To constater eza fait moko société tozomona bato baza na libala mais mobala yiba mwasi mbongo mwasi pa yiba mobali mbongo est-ce que makambo no yebi yango si nezo makambo wana sali maka belé mwasi azo sala mobali surtout place na sali nga nazova na mini kolo nazova na Kimpese en tout cas makambo yo salima trop na mibali parce que kuna la plupart eza que non mwasi c'est comme ça nous sommes héréditaires papa balaki abalite azui moi ça tient ndako aboti bana pe bazabonga alors siko ezo sala ke non moi si so azo sala ba jardin na ye ba bilanga na ye ba mbongo nazo zwaka zo bomba na nso na ndako na sambeto omona mobali ye aboyi ko sala bilanga mbongo wana ndi ezo zwa
ou bien mwasi mobali azosala dans les contextes opposés quoi. Donc ça dit mobali azosala musala wana ali mwasi azokende kozwa mbongo sans que mobali ayeba. Donc eza vraiment terrible. Oh, et bon, c'est quoi ça qui moi ça quand mobile là, il me bon ça les candés kuna. Mais nabi sur madame tous na baka tous aussi bien kuna mais osakana. Ah bon? Donc il ça la passe na motema mais loko eza musala wa nzambe tozokende kosala eza yango mpe tozosala tozolanda tozoconseiller tozosala mango mebele bele nzambe osala ba délivrance na ndenge. Merci beaucoup papa Teddy. Merci. Maman Mbote? Mbote papa maman. Maman tokutana na nzela tokokoyeba kombo. Maman Sissi. Maman Sissi, l'élo na émission na biso les conseils conjugal répond tozobela likambo ya vol dans les couples. Oka masolo tina kati ya libala moi sazo iba mobali mbongo auto mobali azo iba moi mo imba solo ngo. Na bien. Yo lobini pona likambo ngo. Soki moi sazo iba mobali mbongo seki mobali azo kozwa mbongo azo lakisa moi cité. Yango moi c'est ko pousser ke azo ayiba ka mobali mbongo. Pona nga yangwana. Et bon so mobali azo iba moi mbongo. Mobali soki azoyiba mwasi mbongo seke mobali aza na baposibilité te azoyiba mwasi mbongo po akende kosala buzoba libanda mpo na ngai yango wana mais likambo ngo mpe mama sise koyebi mpe koboma libala bon soki otali bien soki ebomi libala donc pour le moment ndenge tozokende mpo libala ekufa makambo koyiba mbongo wana eza mwa pasi mwasi alingaka mobali ayiba mbongo te mpo na nini mbongo ya mwasi ta mosu elesaka ndako papa kotikela mama mbongo te mais mama na mbongo na ye il faut asala tuke alambela bana balia na papa alia mais soki papa komi koyiba mama mbongo nde ezaka mabe makasi mama faut asala au moins ke ayibi ye mbongo azosalela yango likambo ezomona na miso mais soki ayibi ye mbongo azoki esala buzoba libanda nde epesaka mama pasi ta mosu akokoboma libala mais ntango atali bana basi bakoli azwi mayele akomi kogarde mbongo na ye soki yo osengi eka mbongo moko ya mwa transport apesi mais ndenge banda kopesa yo liboso akopesa yo sute mpo nini okomi kosala buzoba libanda na mbongo wana mpo libala ekufa eza mwa pasi mokobomisa kaka mpo deja bosi boboti bana bakoli. Merci beaucoup maman. Yokape Landa Ouest Production TV. Merci. Voilà, nous sommes de retour. Papa Thomas, tout Kolanda, bande ko biso balobi. Quand tu misala na style émission na biso, to rekenena ko décortiquer ba réponse ya bande ko na biso apprendre conseil conjugal à koloba. Papa Thomas, intervenir dans le biso lobby et sur les plans bibliques et sur le plan juridique, les vols est condamnable. Au lobby ni Papa Thomas. Oui, il a raison parce que il fallait qu'il y ait un détail. C'est-à-dire quoi? Sur le plan biblique et sur le plan spirituel, vol les a péchés. Les a l'issum. Ça, son autorisation, ça, et sur le plan juridique, vol les a infractions. Yo ibi eloko mtu soko akofunda yo kangami donc eloko na babengi vol moyibi c'est eloko mabe makasi eloko na babengi vol moyibi c'est eloko mabe makasi surtout Papa Thomas so ekoti na kati ya babalani so ekoti na kati ya babalani bon mutu na mutu eko créer insécurité voyez pe soki mutu za na kati ya ndako na yo n'importe comment moi ce koya oti sac na yo wana OK uza na kati ya libala mobala koya bon alongoli chemise sans arrière passé mais ce qui yo yebike baibaka ngai mobala ngai ibaka okubana uza na sac na yo kende oti awa pembeni nini wana na kati ya libala nini wana na kati ya libala mtu na balabala zokima muyibi baiba nga sac basana nga bo ayesu na ndako na komi suna insécurité Papa Thomas to koma na to décortiquer na ba réponse maman bisa mi bale kutu ko alobi makamana kutu ezalaka nango ekoma nango normal nga kuna bikamanga na moka yibaka na ye malobi ba couple ba koma na niveau wana soki transparence ezate na makambo mbongo soki mobile azobomba mbongo mwasi azobomba mbongo nde bato ba koma na niveau ya vol mais soki ezake mwasi na mbongo tala na teka na gagner 10 000 francs tala cop na betaki $100 yango ba vol ezala te mais so bato ba komi ko bomba mbongo transparence ezate nde ko sala vol Papa Thomas d'accord non ils ont des problèmes d'éducation voyez un peu ils ont problème d'éducation mutu ndenge mutu akolela ils ont mutu mususu azali na ba posa ya makasi ata aza na 10 000 alingi kaka azwara ba moyen moko malhonnête abakisa donc na ye aza na maîtrise te ya koutiliser nani chose mbongo eza na disposition na ye tu vois un peu bon transparence
est-ce que vraiment la couple transparent c'est cause à la 100%? C'est difficile. Ah bon? Oui. Papa, en matière d'argent. Il y a une question est-ce que Penza, la couple transparent c'est cause à la 100%? Papa West, non, c'est les là. Na chose, na matière mbongo, c'est difficile. Ah bon? Peut-être bango na poto et bata poto bazana compte moko, même malgré cela. Vous voyez peu. Et koki kozala par exemple, je te donne un exemple. Et koki kozala par exemple, yo mobile. Uza bandeko. Ndeko na yo moko aye. Bobomba kambongo ensemble na mwasi. Oh, nazala malade boye. On commande $10 au PC. Le lendemain, msusu aye. Vous voyez un peu. Oh, on a quand $10 au PC. Lobi kuna msusu aye. Vous voyez, moi c'est à combat. Ah, mais ndenge nini kaka boye. Yo mobile pe okotala. Ah, lobi nazwaki. Lelo lisusu nazwa. Donc quelque part au baté. Oh, et comme il exagéré, moninga ko mona mabe. Donc tikana bana ko bomba boye kaya boye na arranger kamoko sans que moi c'est moi si peu de même. Ouais, doit l'eau transparence matière en bon à 100%. La libala, c'est difficile. Donc, si on a comprendre, exemple, Papa Thomas bien, tu peux distinguer manque de transparence à deux niveaux. Ce que on a pour ça qu'on nuire partenaire, ça peut passer. Oui. Comme ça, hein. Ce qui est en déconangaï, à Sengingaï, n'a bombi kuna na kopesa. Ouais, transparence c'est à 50, 80%. Hein. Mon mobile a $100, naïe, la qui moi c'est bon. Quand on a suivi à bombi 20, pour avoir ma camonaï, sous privé, ou à l'ingi moninga yébate. Mais privé, on a vu à couple. Non, bon, privé, c'est-à-dire quoi? Hein? Oko kamata, par exemple, yo mona mbali. Ndenge tokenda kawana zakuna. Ole malewa bateau défi. Hein? Bateau basalaka. C'est pas chaque jour qu'on a d'argent. To kamati environnement ya biso. Ouais, pe. Ah, mama lena za mbongo te, bon papa bilo wango. Ozui. Voyez? Okoya koloba na ndako teke hein na kota ki malewa na defa ki ah et quand là yo incompréhension mais dans l'entretemps vous êtes obligé de payer la dette ah oko futa ngo comment il faut bomba quelque part pour futa kuna au mona que c'est ça bon balanza biso vous comprendre dans contexte papa Thomas zolo parce que tout ça pour na bongisa mabala tout ça pour na bebisa mabala te papa Thomas tout ça continuer ka ko décortiquer to kutana ndeko moko ndeko tedi ye kutabi mikolo azo pour aller na Kipese c'est ça Congo central hein pour la Madagawana d'habitude c'est l'une des provinces de la République démocratique du Congo puis dans la capitale la Kinshasa papa na lobi na Kipese makamba moyi puis wana pesa grave kuna kutomona mama asali bilanga na e moi bon on a teki bandunda na e ayo tana sambeto moi papa yibi yango vous montrez que oh mon Dieu c'est pas possible oui c'est possible parce que au moins bah papa là m'sous a eu engagement quelque part ouais azolinga moi si m'sous hein ou bien il faut répondre à l'autre boy mais azana mbongo te et kayebi ah moi je suis azana mbongo kuna hein ayebi tu vois un peu parce que kayebi ce qui na sengi hein moi ça na condimate je n'encourage pas toujours ça là pour na ko dénoncer hein batu batika ba comportement wana parce que ce qui moi si hein, aza kosala ou bien mobile aza kosala il faut azala à l'aise basololaka ba dialoguer malamu pour le développement du foyer ce qui moko bandi koyiba moninga vous voyez que eza malamu te donc bon je ne sais pas ezali kamoko na yebi c'est là papa Thomas o koma na masolo wana koma na opesa autant mettre la sono masolo ya kaya ba vol po ba msusu ba tela ba lo ba eza mangamba lo kuta ba yiba ate ko mettre la biso to si ça non ko décortiquer non ba réponse à ba interview na biso maman na biso asuka lobi na kati ya couple maman soka zo yiba papa mbongo ezala kaka po papa zotika mbongo te mama il faut aller ambela bana akoyiba mbongo papa po alamba mais so papa zoyiba wana nde aondima ngote po laksi papa zana ba bêtise ça libanda zoyiba mbongo po ke no pesa makangu na ye olobine papa te lokuta eza mbongo te okomona hein mama soka za koyiba c'est que alors
aza problème makasi na famille na ye na famille na ye le misuba kosenga ono matanga ezali apesa cotisation problème ezali awa apesa boye amoni ke soki nayebisi mibali na ngai soit aza na moyen te soit akolinga te mama akoyiba lekisi kuna waye pe bon soki par exemple mobali atiki mbongo te bien amoni mbongo mama ayibi alambi bien mobali akoya akuti biloko akotuna biloko euti wapi natikaki mbongo te vous ne voyez pas que ezali kaka ndenge akokamufle kaka kofunda mibali ke mobali nde soki ayibi amemi epai ya basi ya ye akolesa na ndako te voye moyibi quelque soit forme oni soki ozwi kaka eloko ya mobali ou bien ya mwasi sans son autorisation sans koinforme ye seke couple wana eza malamu te, c'est-à-dire des dialogues sincères ezalaka te voye mpe esika dialogue sincère ezali bosolaka bien omoni moninga na mbongo mama ma chère omoni naza na problème boye ndeko na biso kuna boye soki ozala na boye mwasi akopesa so bosolaka nao bien voye mpe soki dialogue sincère ezali mwasi akopesa mobali mpe de même soki amoni problème yo mwasi opose problème omoni nde lelaki na ngai ayaki awa ekosika nga minerval na bakisire mbongo ya minerval nini tout ça soki dialogue ezali sincère entre bino mobali akopesa voye soki bakomi na niveau wana ya kozwa sans koyebisa moninga c'est que alors il y a quelque chose qui ne va pas dans les couples. Voilà, donc dialogue à Kamalamte. Donc couple maman zoïba papa mbongo, papa zoïba maman mbongo, conseil conjugal à lobby, il y a quelque chose qui ne va pas dans les couples. Et le conseil conjugal répond et il peut son couple na bino et téléma. Papa Thomas, tu as quelques cas à vol parce que vous avez conseil conjugal, vous accompagnez les couples. Mais tu as solo ya ba vol, ba différents cas ba vol, na ba couple okuta na ngona exercice ya musala na ya kopesa kama bala tole. Voilà. Bon en tout cas, ils ont belé makasi. Chaque jour na pia ka batu ba conseil ba nini manini. Mais na remarqué loko moko mikolo yo. To ya bana mibali koi babasi eleki. Ah bon? Oui. C'est-à-dire quoi? Parce que moni actuellement, mais ça les a mingité. Moi, je suis besoin de bon. Comme moi, si bino basi, bozana moi avantage wana, au cause de ça facilement que mon bal. Tu vois un peu. Parce que na yebi couple moko. Moi na mobali moko ye moko mtaka ko betela ngali solo. Pona koluka solution ndenge nini ya sala. Azwaka mbongo, mobali azwaka mbongo akamata apesi mwasi. Mwasi wana abi nasombi ba bijou na nga. Quand asombi ba bijou na ye atie. Abombi na ndako. Siko babana ko vanda kaka 3 personnes. Mobali mwasi na leki ya mwasi. Mobali amoni nazana mbongo te. Afongoli coffre ya mwasi. Azui ayibi. Ayibi parce que autorisation te. On les ali koiba. Ayibi chenette ya mwasi. Ayebi na bak aki ateki mwasi bo moni bino basi ne bozalaka bolata biloko wana na par exemple na circonstance moko fête ou bien nini tout ça mwasi azoyeba te ti mbongo esili mobali aye lisusu afongoli place wana azwi chenette msusu aki ateki mwasi amoni bongo ayem comme ça mwasi alingi alata bijou na ye atala chenette nga boye chenette nga oyo bagi oyo ne nazomona yango te abengi leki na ye yo te moto ozwi babilo mpo namoni mikolo oyo leki na ye wana azalaki na université namoni mikolo oyo ozolata nini tout ça yo te moto ozwi babijou na nga abia yanga nakota na chambre na bino te nakozwa babijou na yo ndenge na abi jamais bongo okende wapi babijou na ngai ezalaka awa yo eke wapi leki alobi na yebi te abi jamais ozibandi koyibanga kanga biloko na yo zonga epa bino leki na ye azongi epa bapara kokoma kuna yebisi mama na papa bino yaya abengani ngai alobi na yebi babijou na ye bavandi na situation wana sikoyo yaya atali
donc ça ndenge nini ayebisi mobali na ye omoni awa na kati ya ndako awa bijou na nga boye bayebi mobali atomboki mwasi mabe oyeba koprotege babiloko te sont des histoires qui coûtent cher yo ozokotika boye le mosusu obosani okamati odeficit camarade na yo obengani leki na yo pamba oza mwasi mabe nini tusa ekoso finga mwasi nini tusa mwasi très mal à l'aise mwasi asala nini tielekani 3-4 jours après mobali sikoyo crise akende kotala esika mwasi atiaka babijou mwasi adeplasaki nani na ye mobali luka panza na ndako rien amoni te place oyo mwasi azwaki akepa ya cliente na ye wana ayebisa bi bon pesa nga nono avance ya $50 dans 2 jours babiloko na ngai ezoya nakoyela yo gourmet ya kitoko mwasi wana apesi ye $50 mwasi wana kuna amoni 2 jours eleki 3e jour comme initi mabe te lokola apesi nga te tika nakende kolanda aye tina ndako akuti mwasi azokombola mwasi akingandi abie ngai likambo abi wi likambo te aza client na ngai babijou aya kotekela ngai babijou sikoyo napesaki ye mbongo abaki akoyela nga gourmet ti lelo oyo gourmet ezomonana te na babijou atekela yo wana okoza ata na moko te abia ekendaka mbangu parce que ezalaka ya bien kaka moko oyo basi bapesela nga yango avance mwasi atala bien sava na koyebiselera koya wana ke mwasi akoti na ndako bandi kolela zoko nde mobali oyo moto ayibaka ngai biloko na ngai babijou aketeka ngai sikoyo nabengani leki na ngai na kosala nini devant baparent mobali aye mwasi atuni mobali atuna ekutu te abita babijou na ngai ezalaka zoko nde moto ozwaka mokolo otomboki awa zoko nde moto osi oyebi yango mwasi mokutu ayaki awa opesaki avance ya mbongo apesaki yo avance ya mbongo otikali na nana ye fala opesa ye bijou yango mobali abi alors tosala mariage ya communauté de bien ya yo ya ngai nga nazanga mbongo yo ozala na babijou awa eza ya nini yango bongo sika mbongo yango mema wana abi na meri masanga na sepeli où est le problème mwasi atomboki nini tout ça et consort abi sika otala na bengani leki na ngai mobali abi eza bozobana nayebisaki kobenga na ye te siko tokosala ndenge nini il leki na ngai azonga parce que aza innocente mobali abi etali yo na leki na yo na famille na yo ngai naza kuna te nde mwasi aye kotuna ngai papa Thomas conseil kopesa ngai na kosala ndenge nini mpona récupérer leki na ngai mpo kuna na baparent na ngai bayebi kaka na benganaki aza moyebi zoka ye te eza mobali na ngai voye nde na okende kuna koyebisa leki na ngai zonga bakotuna ngai bakoyiba yo lisusu te epuis moyen naloba kuna na famille na ngai ke mobali moto ayibaka eza te tala nano ndenge ya kosala nayebisi na obi mama il faut bodialogue na malembe dialogue na malembe mobali na yo ye moko akende kozwa nani chose leki na yo ke baswanaki mwasi nanga asilikaki pamba tosi tosololi zonga kuna otanga pie mwasi akei ayebisi mobali bon moni mobali azalaki nao na position faiblesse mobali ake korécupere leki ya mwasi il faut ya awa asalisaka biso nini tout ça ekoso ngoni vol ngeza siko mwasi abandi kobomba babiloko na yo ce n'est pas normal yo moto oza na ndako na yo ozala na insécurité wana soki natiki awa bakoyiba soki natiki awa bakoyiba waye bon nayebi mwasi mosusu mwasi wana mobali na ye adefi mbongo na mosala aye $5,000 oyo tokende kosomba terrain tobana kotonga ndamu mwasi asali nini azwi na baliase abendi na baliase akangi ndenge ezalaki ezali wana akamati mbongo wana azwaki $1,500 ake kopesa papa na ye waye
papa simba mbongo yo nayebi ndenge tokosala mobala ye abiono totala nano mbongo wana mwasi abi mbongo na yo eza wana kaka ndenge okangaki nini tosi obazo atanga te 1500 ezangi mwasi abi bonga nayebi ndeka oyaki na mbongo na yo ndenge otiaki wana peut-être kuna siki bapesaki yo nde otangaki malamu te mobala abi ce n'est pas possible mbonga nazwi na banke natangi eya koloba o natangi malamu te problème ebandi mwasi alobi en tout cas nazwi mbongo te nakozwa yango koma eloko lobi o tokosomba telenga yake lisusu kozwa bavandi une semaine après mobali aza koleka na ville azokenda mosala akutani na papa ya mwasi papa ya mwasi alobi en tout cas mon fils merci beaucoup mwasi na yo ayelaki ngai $1500 alobi tokosala yango likambo boye vraiment je te remercie beaucoup ndenge acte osalaki mwasi na yo ayelinga mobali abi merci beaucoup mwasi oyo alobi na ngai ke ayebi te zoka nde ayibi mbongo kuna aye kopesa papa na ye le mobali akomaki na ndako abi papa na ye alobi na ngai opesaki 1500 ozwi wa pourtant 1500 nde ezangi quelle coïncidence mwasi oyo te oyo kasi soki nasengaki olinga kopesa te bon soki nano bon nayebisaki yo tokosala nango boye ye oyibi lisusu okamati okoki kopesa kuna kende korekipere mbongo na ngai epai ya papa na bino avant oya na ndako oya na mbongo wa mwana mwasi sikoyo ayebisi papa na ye zwa akoyebisa lisusu papa na ye ndenge nini ke zongisa nayibaki mobali nakende kozongisa ecreye problème na mutu ya mwasi ayawa papa toma tala boye omonaka mpe mokambo bango baluki makambo ya bacouple bango na moyibi sikoyo batoma yebisa ngai vraiment nakosala ndenge nini moye na récupere mbongo wana kuna epai ya papa eza te epai boye mobali azotia nga choc apesi nga kutuna dele mbongo na ye ifo ezonga sikoyo nakosala nini nga na yebiso na obi mama yo kamata kaka kende koyisa papa na yo vérité waye mpe soki oza na moyen epai ya bandeko na yo banini tosa e consort odefi ata kuna oye kozongisa bi wi tata mwasi na biso oyo azala commerçant aza na mbongo ebela bikende koluka moyen moko kosa ye ata eloko moko boye apesa mbongo parce que kokosa ndenge wana eza péché te parce que oza koevite problème sinon te libala na yo ekokufa akeye résumé wana apesi ye aye apesi mobali ngabi signale papa na yo akeyebisi papa na ye papa situation ezalaki boye papa na bi moko mosusu kosala bongo te aye mpe papa azalaki ka na mbongo asimba papa ayebisaki alobi nakoya koyebisa likambo tokosala aye mpe papa asimba papa alobi soki boye nazongisa bi te nasi naloki moyen tozongisi mbongo wana nazwaki mbongo epai tata mwasi papa nayebi kosalaka bongo moko mosusu te moye mpe akalmi ekoti bon omoni ke kovanda ndenge wana na kati ya ndako eza malamu te libala c'est quoi libala il faut bovanda à l'aise oya sepela mais comportement ya moko etie mosusu mal à l'aise te etie mosusu na insécurité te ouais c'est la même chose par exemple eza ebele mwasi moko ye azosala na place ya bien azwaka mbongo ebele bon akamati abombaka na banke bon nakotanga banki wana te parce que bato bakoyeba nini tout ça mobali na ye mpe abanda kosalaka na banki wana mwasi ayebisi mobali ya bino na fongola compte mpona nasi na fongola compte na ngai yango oyo cheke yango oyo na obana kobomba bambongo soki ekoki monta moko boye na bimisi toke tosombi parcelle na biso bana bino osali malamu mobali akei ale
ba camarade na ye ba spécialiste yao baza na Kinshasa wa ba imiter signature ya mwasi mwasi ayebi te soki azwi $1000 na ye $2000 na ye abombaka na compte akenda kuna averse mobali sikoyo ale okomona atire chèque moko asignaki déjà omoni bino basi soki otie eloko le misusu osilivayaka na yo te mwasi atika kaka carnet wana abi bon nakoretire na nga te evanda kuna zo nde mobali azalaki basinye 10 chèque na kati yango abomba buke apresente na banke babimisi mbongo apesi camarade na ye ake aakite azwi mbongo apesi camarade na ye quelque chose ye sikoyo apesaki koentretenir fille mosusu na mbongo wana atongeli mwana mwasi wana ndako ale mwana mwasi wana aza kotanga na campus aza kosipote ye kozwaka ti mwasi amoni un jour azwi baeta na ye ya versement atali na babordelo na bi oui j'ai à peu près $53,000 nakenda banque na informé bango ke montant na ngai ekoki na retiré akenda banque abi yaka lobi le lendemain l'air aye babi non na matite prendre toza na mbongo na yawa soki 18,200 comment yokende oloba 53,000 moi ça abi jamais nga na retira nana ta mokolo moko te na compte wana babikende kotala malamu alobi jamais abi bon koma mokanda mwana mwasi akomi mokanda banke elandeli etali oyo moto akitaka awa aza agent ya banke baconvoke na service juridique koma yo agent ya banke okende ko akitaka cheke il faut oyeba mokolo cheke oyo parce que yo moto ozozwa mbongo ozokende kopesa ye toyebi te soki osalaka nini mais chèque oyo eutaka epai na ye yo moto akitaka en tout cas tu dois me dire la vérité sinon bazokanga yo garçon abi ngai te chèque oyo eza ya mwasi tel mobali na ye nde ayaka na bachèque wana nde apesi ngai abengi mobali ndenge nini yo ozwaka bambongo parce que mwasi ayawa awangani alobi non ye aretiraka te ba alobi non en tout cas omoni babengi mwasi yo olobaki mbongo na yo boye mobali na yo moto aretiraka mbongo camarade na ye moto akitaka alors autorise nous la banque parce que tocreye au préjudice biso toza korevoke bango sikoyo baokanga bango banke ekozongisa mbongo na yo parce que eza baagent ya banque na nani tout ça mama sabi bo na koya lobi le lendemain atali abi akomi na banque laissez tomber c'est mon mari tu vois par exemple omoni baka ya ndenge wana mwana mwasi wana nde aye koyebisa ngai ya abi papa toma na ye te nasala nini natia mbongo na banque kuna mobali azwi nyonso nazalaka soki nauti mosala nakoya okomona abengi ngai abi j'ai une course importante le soir etia plein na kati ya voiture natie plein na jeep nakoma na ye kokoma kaka bongo koma natie sac nakenda se changer bana koya afongoli saki na ngai soki $100 ezalaki na kati soki 80 soki ezalaki na kati azwi soki asi azwi mbongo na ngai na banke kuna ale natie carburant na jeep akei akozonga alobi na ntongo soki nameki koloba boya beti ngai donc moyen nasala eza te kaka bi mama oyebi ke eloko oyo sukasuka ozobebisa vi na yo papa ya mwana mwasi abengi ngai abi non c'est Thomas je suis malade abi yebisi mwana mwasi wana ton père est malade ake apesi papa na ye 30,000 francs oyo naza na mbongo te tina ye na bi ozala na réduction mobali aza koyiba oyo bambongo ebele boye na papa na yo ozopesa ye $15 ti lelo mwasi amonaki moyen eza te ayekokama tokokoma wana na baconséquence ya papa tomamoni navandi mpena kimia ntango molai mpo masolo oyo eza masolo ezopesa mpasi
Comment expliquer bato pende baza na kati ya libala mais bazo yiba na bambongo? Pour les solo beti mobile zo yiba mwasi ba bijoux, koto mwasa yibi $1500, koto mwasa temo et puis ayebi si ope mobile ke nazo chapo et comme belé to son balopon. Mais mobile zo yiba puis ozo sala nango nini, ozo kende kokipe makango. Papa Thomas, tout te bana cause, ba raison nini yango ko tsara ki moyibi na kati ya couple. Pour éviter est-ce que babana ko yiba na banda babalana ka to bazala ka miyibi avant babalana. Et ça, par raison, ni ne peut pas moïbi na kata coupe. Au moins, pour n'engager, la colbaka raison mauvaise éducation. Ouais. Peut-être muto, mais ça n'a pas koiba depuis la jeunesse na. Voyez. Parce que oyo sali na jeunesse et qu'on rattraper na mukolo. Oyo zana âge mire et qu'on rattraper na vieillesse. Voyez un peu. Ce que la jeunesse na abana koiba. Et que les lois communes en d'accord moi c'est zo bon mbongo et qu'on rattraper kaka ba réflexion na koiba kaka voyez un peu parce que na tona ki mwasi wana est-ce qu'il peut ça ben na mbongo te abi na papa Thomas chaque mois donc quand ba $400 $500 bia yoyo sumba bilamba na lingite ngala zana moi ola takito même si on soumele ba sapato na galerie ba $200 ba pantalon ya sika banini tout ça ko sole mobali nanga abima kamie mais malgré cela azako yiba kankaka est-ce que vraiment ko lobake cause ezali mauvaise éducation donc mibalo ba yiba rezaka mibalo ba sala raté ba na mbongo te mibalo ba zana ba makoki ba yiba te okomona msusu azali na makoki ouais mais soki amesana ka bongo akomona mbongo azana ngweza muke il faut yiba ka ya mwasi. C'est la même chose de moi aussi. À cause d'un amour naïe, à mon azam na yo exam qui attend bala pesi aibi susu yo mobile ya pesaki. Donc ils ont problème et un manque d'éducation. Problème il y a manque d'éducation de base. Tant tout ça qui baladeur papa Thomas, papa la so te dit wana loba qui est Nicolas Zana qui pese. Donc azana qui noir mais azana qui pese pour des raisons il y a musala nzambe. Il y a le bibango ils ont ba comme ya na église donc ba vol na ba foyer ba comme traiter et comment ça peut ba cause spirituelle. Au moins cause spirituelle to mekako sende to mekako différencier lokwana. Ouais spirituel et spirituel. Vie oyo pratique nenge ya mutu ça nenge ya mutu. Ouais. Bon moi je ne sais pas, je ne vois pas comment mutu aibaka amisana bongo ke osambela atika. C'est difficile. Ouais. Mutu nenge wana eloko esalaka bongo parce que na vie batoza makambo mibale. Comportement na habitude. Voyez un peu. Ou bien habitude na caractère. Voyez, ce qu'habitude na yo, mon eloko mtoyibi, mon eloko mtoyibi. Et comme caractère, ça sera difficile et long. Voyez un peu. La d'où alors, ba oyo baza koyiba bongo. Azoko yiba mwasi mbongo na auti ko sala bilanga mbongo mke wana ale ata bombi kuna mbana ke koyiba. Donc et comme caractère na ye. Voyez un peu. Abandaki muke habitude wana ce qu'on est comme caractère. Une personne comme ça, c'est la sanction. Humilier. Voyez un peu. Nani na ko humilier muto bazo yiba na ko humilier na ko humilier ndeti par exemple toi ça na kati ya libala nature omoni yango wana ezalaki car malgré biloko wana ezali déjà infraction bakangi ye c'est fini et bimi libanda azui humiliation mbala na ibaka boye so na sai susu boye bakono mais la prière basi po basi mingi balobaka te makamweleka kana na ba couple ako préféré ko bomba azo bomba mobali alors lorsque moninga monique il n'est pas dénoncé voyez peu alobi akotika comment ako continuer kaka parce que moi si azako ko bomba makambo ya kasi basi bazobomba bato mapo babi babatela libala te pona ndenge obeti lisolo ya banque wana moi ça lobi aza mobali na ngabotika soki ndeti ya dénoncer que mobali ake prison libala pe silika ndenge mais lelo nazo so libala ngo silaki parce que moi c'est mon enquête comment il na suka avandaki bino basi tengo bozala botika mbaye na ngatika mbaye na nga mais un jour okolemba maman okolemba mobali pe soki o dénoncer te akotika te
yo pe un jour okomona ate en tout cas na komi na suka voyez pe eloko wana soki odénonce yango te voyez pe soki otie yango matata mingi te et continuer libana bino ekokufa kodénonce ngo eza ndenge nini oke na justice to oke na libota osala ndenge nini kodénonce un olobi na mobali yo moko na makasi moninga oyibaka ngai soki okontinue kosala boye ngai na okende mpa na biso waye mpe dénonciation ya liboso yango wana dénonciation ya liboso soki mobali alingi kotika te alingi kochange te malgré olobi na ye kende koyebisa baparent ya mobali mwana na bino kuna na ndako ayibaka ngai tala boye tala boye tala boye tala boye waye mpe alors soki par exemple osali badémarche wana esimbi te en tout cas moi ma fille nakoyebisa oboma libala wana mwasi akepa alobeli mobali akepa famille ya mobali to papa toma lobi soki eza mwana na ye akoloba adivorce na ye soki mobali lokwa ye aza mokonzi na ndako soki mwasi azoyiba ya kosala ndenge mobali de même waye yo mwasi na ngai mbongo ezalaki oyibi boye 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 waye mpe soki omeki soki osala boye okomona bon ya des cas bamibale mosusu yango wana lere mosusu fouet ezongisaka eloko mosusu en ordre lokola oyibi boye ofouete mwasi obana kobanga babetaki ngai mpo nasalaki boye mais yo bon ça va kosaka lisusu boye te obie bon ça va nake na prière ouais yo ozosambela kuna ye mpe azosambela epa boye prière ya nani ekoleka moninga bon eza nango mpenza sujet na biso te papa toma me lokola olobi yango nayoki mpenza ebeti nga na matoi soki mwasi ayibi fouete est ce que mobali abetaka mwasi na ye écoutez babetaka mwasi comment toza na philosophie ekeseni voyez mpe bakomanga na niveau ya kobeta mwasi je l'autorise pas mais je ne condamne pas non plus oyo basalaka voyez soki moto azoyoka te Rachel oyebisi ye boye ayoki te oyebisi ye boye ayoki te osali sanction boye ayoki te non nous enseigne comment soki oyebisi mwasi sani oyo nakuta yango awa te oke mosala okutika sani wana mwasi alongoli yango te voye mpe opesi ye conseil alingi koyoka te oleki na sanction c'est-à-dire quoi obwakeli mokongo na mbeto lokola olingi koyoka nga te ale sanction wana psychologique mwasi oyo azali consciente te eloko oyo ekokrea nga problème na mobali na ngai tokomi na niveau boye mais soki ayoki te troisième sanction oboyi kolia biloko na ye na kolia biloko na yo te soki oyoki soki banyonso wana esili eke mwasi azoyoka te osala nini okamata biloko otinda epa na bango obeti fimbo okobeta ye fimbo mpo la rapele ya nord esili mpe na bino na bi en tout cas nasi tokozongela sujet wana obeta na kati ya couple est ce que eza autorise mais tomona bon eza sujet na biso te toya obima na sujet tokangi parenthèse toluka mokolo tolobela makambo wana bitumba na kati ya couple papa toma tobanda olobela bacause donc papa toma mpona yo olobi ezaka mauvaise éducation donc soki partenaire aconstate ke moninga azoyiba ye akende na basanction alobeli ye ake na famille et tout po baconséquence ya moyibi yango eza vraiment nini conséquence ya moyibi eza moko waye mpe divorce ozomona conséquence ya moyibi eza divorce conséquence ya moyibi tare wana bizaleli wana mwana akoki kozwa waye mpe mpona papa na mama bazoswana na ndako bana bakoyoka mama ayibi mbongo waye mpe lokola mwana mwasi ndenge balobaka epa na biso 80% ya bana basi bamelaka mabele te bamelaka comportement ya bamama mwana mpe wana akoki kozala moyibi la même chose papa donc bino baparents comme vous êtes des modèles bo s'interdire babiloko ya ndenge wana ya soni zala na maîtrise voyez ata nazangi mbongo likambo te moninga aza aya tosolola voyez que
ozana ba envie ba posa wana exagéré hein foka kana zo boye etinda ozala moyibi no voyez soko miseli bongo c'est yo mwasi voyez okotika ndako hein okeyi balibanda mwasi moko ayaki ona camarade na ye o tomemi ye na prière hein abipwani abite bapesi ye mbongo abi 20 000 francs oyo ekoka te ake na wenze azotuna mama tomate okombi oboye na mama anatala pembeni boye azwi boite ya tomate atie na sachet voye mpe ayibiyibi ya biloko bongo na zando mama kuna wenze abi te opesi nga mbongo te nazwi tomate na to baya kotala boye mama wana ayibi na kati ya wenze mwasi ya moto Rachel voye mpe baatake kuna na wenze ayibi tala nano eloko ya ndenge wana parce que ebandaki malembe na ndako amisana eloko wana ebimi na libanda tu vois que mibali mpe autant namonaki mibali moko bon azokopona bachemise nini tout ça batandaka wana akamati moko akotisi na nani awa zoka nde mutu mosusu azomona ye angiaki na bitata wana ayebi chemise naye komona babeti ye est-ce que c'est normal? Non, c'est pas. Voyez mpe ezali manque ya maîtrise voyez accepte ta situation que osa biloko asoni ya ndenge wana tu te maîtrise donc olie okende kosala bongo parce que conséquence makasi ya liboso na yebisi yo je me répète bana voyez bakolandela comportement na bino et alors libota mobimba ebebi ona bawana bazalaka bamoyebi voilà que c'est ça. C'est ça. Sikoyo solution na problème ya vol na kati ya foyer eza nini? Po bamso balobi mwasi ayibaka mobali so mobali apesaka mbongo te, bamso balobi mobali ayibaka mwasi soki aza na bapiaka na ye aza na besoin mbongo amoni ke mwasi akopesa te azoyiba mais na baconséquence nyonso oyo moyibi ezomema. Solution na likambo ya moyibi na couple eza nini papa Thomas? Solution ezali dialogue sincère. Ouais. Yo mobali soki omoni eloko ovandisi mwasi na yo tala boye omoni boye voye mpe mwasi mpe vandisa mobali na yo boye na sepela te boye bosololi voye mpe soki esimbi te na masolo wana Rachel olibala ekovanda te il faut mutu na kati ya libala eza nini libala ezali lokola ndenge bato bakendaka kosala concession voye boke kosala réconciliation oyo akoncede na sentiment na ye oyo mpe akoncede na sentiment na ye wana nde bokovanda eza kaka te lokola ngai naza mobali oyo ngai nalingi esalemaka non ubie lokola ngai naza mwasi oyo ngai nalingi kaka nde na kolamba bongo te fo bosololaka boyokanaka nde bokende ensemble ke oninga vanda tala nano oza na mosala kuna tika $20 na ngai oyo nabomba mosika mobali wana kuna ayibaka tala nano insécurité libala eza eloko ya joie ya esengo bovandi wana bozosepela ke yo ozalaka sur na baraisonnement mutu wana koyiba ngai est-ce que vraiment eza normal? Pas normal. À ce moment-là tina libala eza te. Donc quelles que soient les raisons que les gens avancent, le vol dans les couples c'est pas autorisé. C'est pas autorisé. Ouais, c'est pas autorisé. Que moi c'est lobaki na yibi mbongo poizo linga ko pesa mbongo meshte yango na yibi. C'est pas autorisé. Et loko ekoki kozala autorisé, pas autorisé comme tel, Pour na kolia. Omoni mobali aza na mbongo. Ouais. Yo mwasi abi naza na mbongo na bana mbalo akei. Ole mso bosanaki. Zwa mbongo tout juste ya kolia mkolo wana. Olambi. Lera koya première chose. Na monaki mbongo wana na ebite ndenge na ndenge tozaki na mbongo olia te nde na zwaki autant na lambi biloko. Là, ça peut être excusé. Pour bana bakufa na nzala. Mais en dehors de ça, il ne faut pas senga
ezala eloko ya mwasi senga ezala eloko ya mobali senga soki oderobe ozwi na autorisation ya moninga te eza vol bon balobaka o toza na communauté de bien eloko neza eloko nanga ezali na kozwa wana nde sikoyo eza langage ya malhonnête. Communauté de biens, ce n'est pas ça qu'on explique la communauté de biens. Tout ce que va comme la communauté de biens, on a, baza ko utiliser on a sens et mususu. Ouais peu. Yo koloba par exemple le lo bon Rachel ozamwa sinangai bon nazui mbongo na $200 $100 hein. Si mabi na ko futa te ezali communauté de biens. Non. Et donc au défi. Ouais peu. Et là, la communauté de biens, mingi intervenaka, ce qui m'a koufi. Yo ko vanda boye que la communauté de biens, na iba eloko moninga pour esa communauté de biens ou bien 1 + 1 = 1 na zwa mbongo ezaki na poche mbena sama kamnangai ou bien na fongola sac ya moi na za boye parce que 1 + 1 = 1. Ça n'est pas comme ça que c'est défini. Nyoso wana bon na zongeli lisusu mauvaise éducation. Moi si nayo solola naye boyokana mutu azala à l'aise ke bobangana na kati ya ndako Quand moi bibisela ba sujet mais so sexpara de le belo moko na que au defagelo moi sino obino zong sante na couple ba defisa na oui na couple ba defisa na parce que mutu na mutu zela no papa tuma nesi papa mo na yebi auta Congo central ya ka oteka biloko omona zui madesu apesi mwasi na o adefisi balamba pe na ndako payer pas olia madefisi mama ofuta est-ce que c'est normal oui il pas olia madefisi mama mais soki ba yokani bongo oya kopesa ya ndako ya kolia yango oyo na défi na au défi OK eloko ko defa ezali ko defa c'est une dette tu dois payer OK moi ça me tape ça milo ambali na ofuta te wala mabe OK donc le l'autre rebelle ni kabia vol na kati ya couple basi ko yiba mibali ba mbongo mibali ko yiba basi ba mbongo papa tomato conclure émission mot de la fin le bini pour na numéro na ça lelo oui mot de la fin mibali basi botika biloko wana voyez peu ce qui oyebike oyibaka tika baba kolanda biso lelo parce que ça la conséquence mabe ouais conséquence mabe c'est comme si oza ko préparer lit à divorce ouais mokolo mwasi akoyeba ke oyibaka ye akoma donc mwani muto yako découvrir eloko ici banda kala zokande mbongo boye zokande boye hein mobalo ya salanga boye confiance eza isuste akoko côté la yo revanche otolobaki sima bien te mobali pe de même voyez un peu d'où alors eloko solution makasi eloko wana bosololaka boza na transparence aza mwasi na yo aza mbali na yo oza na problème yebisa moninga lobela moninga ke obomba oyiba osabwe non ouais ça ne éco-détruire facilement confiance couple ekufi voilà biso la na moninga oza na problème yebisa moninga aza molongani na yo sinon boko détruire confiance pe couple na bino bosali déjà li na bino ya divorce papa Thomas de te bisa bandeko ba tolino suka kala na maloba to tchaka ngopena ba livre lelo livre ni représenter biso bon lelo naza na livre harmonie dans les couples de l'amour à la sexualité donc harmonie oyo c'est-à-dire koyokana na kati ya couple de biloko na zoloba na kati ya couple il faut botia harmonie wana eza sincérité harmonie wana eza dialogue voyez pe harmonie wana ezali kobomba bomba te mutu aza na eloko asali bo sinon harmonie ekozala te nde wana nakomaki harmonie dans les couples po bato bayokanaka soki bozwa koyokana
beaucoup éviter biloko nyonso tozoloba beaucoup éviter pe ki moyibi voilà eza salité na couple moi ça yiba mobile yiba mwasi ba biko ça na harmonie dans le couple beaucoup éviter ki moyibi donc bato baza besoin ya livre ba numéro eza wana entrez en contact avec nous on va vous dire comment être en possession de ces livres. Merci beaucoup. Moi, si on a bengana na libala pour moyibi, voilà. Vraiment, t'as la témoignage, c'est trop ça. Mobile ana iba moi c'est pas bouche. Encore mon ramona papa te met le mois te et tika la gana. Voilà mandego aussi voilà pour la numéro d'absence les vol dans le couple. En tout cas, l'harmonie dans le couple, dialogue, bolo banaka, ba besoin ya l'un et pas moninga et bosonga ba couple na bino. Tout ce qui est pour la numéro d'absence lelo nde toloba ki na ebandeli bo continuer ko liker ba vidéo na biso pourquoi pas vous s'abonner na chaîne YouTube na biso West Production TV et vous serez toujours mieux servi. Bye et au prochain numéro. Yokapé Landa West Production TV. Merci. N'oubliez pas de vous abonner.